nde na remarqué na mo kosula na malaria lakini na hospital watu hospital batini ngai sasa crachat sasa crachat comme il mo côté non le quoi côté kosula zwa bakisi bakisi na milaka et moko na on bien et moko et puis c'est le vertige na veranda amo sanza koko na waren a remarqué anomalie ko fa pembe na ngai waren tana na suki mutuka nini bloqué mutuka na ngai pour l'hôpital ouais ba pourquoi pema ezo kenzo mo so mona bazo na na salle de animation ça va ni ngai pema za mat ma bien voilà pourquoi on a ni rabi mingi ni ngabe ba na so ba santé na parce que santé va fi sa bomba moto ilo bomba on a la moto ta na ki ni so kenene na tongo moi c'est nanga moi c'est nanga raja amolila voisin dans le quartier babi avant mo kinde hôpital TVC au Sanzaki et puis me comment que mon coucher c'est vrai ça le mani ni tant on a bimi tant on a rien on est tant on a étouffement de salamaki na bimi na veranda na komi ko Sanza on va remarquer donc moko d'abord foi. Hein? On va remarquer foi vraiment et de ça la tenue salaka. OK. Moi, tu vas dire déjà TV ma foot à siki, c'est une la grande dame mais avec un grand GK na cadre actualité bandeko babolingo sango liwa sango ya mawa sango ya pasi to e bivie chaque Congo. L'artiste en danger a outi kotika biso. Bandeko Chaka Congo a belaki. Chaka Congo a belaki. Et a belaki penza sérieusement. Quand de vous comme na image d'introduction, a un problème à maladie à paiement tout ça. Il n'a pas survécu. So ite yo sala émission bandeko na ngai boye biso mère a essayé rolo bezali. Biso to sala kate ba émission pona ba vie, to pona buzz. Pour na mbongo mais tu as pour passer ba message oyo mutu na mutu atzoa par naï et puis aeba ko se positionner par rapport à la vie. Les amis, c'est du sérieux. Awawa et liwa na ya bomoy. La mort c'est la fin de tout homme. Liwa c'est vrai dans la bisonyo sommet kufa na ndenga malamu kufa na position à bien. Peu à son âme, c'est tout ce qu'on peut dire. Et peu importe circonstances, cause, raison ou akoufeli. Mais à l'ikambouezanini. Bandeko baza scotché, branché, connecté dans les réseaux sociaux. Et certainement, il y a des gens qui balanda qui message prophétique au bapesa yinde konabiso Chaka Congo et pas un prophète moko normalement fallait toucher la bino ba image wana bon na otala ce qui est senga na ça la deuxième émission il y a marambo ya émission oyo ya liwa o na osala ngo et puis to osala en sorte toucher la bino ba image wana et osunga mingi bandeko musalo Chaka Congo bandeko sala biso nyonso to yebi yango to yebi ndeko na biso azo ba problème très sérieux na bato likolo ya musala na ye to pe ya idéologie na ye o aya na ya artiste en danger soki artiste mo aza na problème ou soit abeli ana maladie Chaka Congo ye na idéologie na ye o ya créer artiste en danger il va faire des démarches pour na robimisa mbongo na gouvernement ou soit auprès ya bato bako sunga afin d'assister la personne qui est en danger ou aza peut-être un état critique aza maladie. Et abanda ko salango bande bino boyebi ku basalila ko badilanga pour na yepe à survivre mais sauf que la faisabilité ou encore la façon de faire la chose n'était pas bonne toyebi ba plainte ezala ebele ti na niveau même ba bengana Chaka Congo na ba matanga mususu toyebi masolo oyo plus ou moins 3 mois passés bandeko si vous vous rappelez na sala ki émission ya artiste Mbondo babwakelaka mbaso azaki artiste ya Prince du Rire toyebi évangéliste Kachu boyebi tango
le prince du rire bando ça succès bazali na top groupe ya papa na biso ngalufar toyebi tono o a joué rôle évangéliste ya kachu ya Yesu eza parmi ba théâtre ya prince du rire o pende et cartonna et ça la penda maman na impact donc na biso tono ba uta ko boa kelemba sous plus ou moins 3 mois passé na ça émission na chaîne nanga oyo bato balandanga ba ko se rappeler juste quelques semaines après bandeko fallait qu'il n'ait ko ça l'émission moko mais ba contre ta sur temps vu que batin comme maman mobulu na ba oubli et ça là que na ça émission wana te bandeko qu'est-ce que je vis na mona kina TikTok na ngaf penda na télécharger vidéo wana na tchela bino poto ça la analyse chaque Congo kaka ndenge banda ko sala musana ya artiste en danger abane ko landela mamande ko na biso tono et abimisa ki bambongo quelque part o ayaki pe na ndambu assista ki apesa ki ndeko ndeko na biso tango abiki ba discuta ki makasi pourquoi parce que mbongo chaque Congo azwaki na mbongo ya azwaki en tout cas parallélisme ezalaki te do chaque Congo lekela ki esprit et tono bato bayebi tono azaka mutu moko ya ba tempérament ya moi chocho a beta ki chaque Congo même nzete parce que bino obika mbaswe a comment na rétabli penza tazai convalescent abane ko tambola na nzete na kanda azwaki nzete na beta ngo chaque Congo bat bazaki na pembeni ba ko etika bitumba pourquoi parce que chaque Congo aliaki mbongo na ye les amis ndekwasi akufi to na tina ko ba mabe na yete mais néanmoins so to ça l'émission eza poto te ya bato batikali bandeko nanga basakana na mbongo te et surtout ba source ya bambongo na ba cause ya bambongo oyo zolia olela ngona modèle nini quant à la prophétie on a mentionné qui il y a un prophète appelé ça qui chaque Congo message en lui disant ceci na moni milimo ya ba wei batindelio milimo de temps ba lobela milimo ba milimo cimetière voilà temps ba lobela milimo cimetière na cimetière ba nan bazana na cimetière n'est-ce pas ba wei et lorsqu'on voit les esprits de wei on voit quoi les esprits des morts c'est ça prophète on a mona milimo ba wei o bazo tindela chaque Congo alobi na ye ndeko sala très attention soko tiki makambo yote okufa tala na omona boy bato yo bazalaka tout le temps na ba réseaux sociaux balandala na mo ba émission mingi surtout ya mama ba prophétie ba ko se rappeler total s'il faut to rozongi sa bino ba image wana to sala émission muso ata ya mokuse juste pour na rozongi sa ba image wana pour na confirmation ya message roza malamu chaque Congo message komela ki epé mais tala ya wana ya cop na ya bandakala wana ya cop na ya bandakala akoko esa bendele kate akobaki na masolo na ye ninga mesana omela balar kolia bambongo kobimisa bambongo so mutu na maladi to mutu akufi e bambongo ebele chaque Congo ali yango na ninga mabe alango bien te ba retour ba retomber lelo o bisakoli ekokisami bande ona ngai bokolimbisa ngai peut-être bato mosusu bakozwango mabe c'est vrai liwa eza nzela ya mutu nyonso mais okokufa nyonso te ezalaka liwa oyo utie pa na nzambe ezalaka kokufa oyo nzambe mutu alingi non e na koconseille mutu moko kolinga to kufa liwa ya bato kokufa na maboko ya bato te kufa liwa ya nzambe nzambe adeside alobi okende parce que kokufa nyonso ezalaka décision ya nzambe te pour votre information c'est vrai la Bible dit que l'homme monte comme Arasang et Nzamba permettrait. Mais il y a de ces choses-là, le Seigneur ne peut pas l'empêcher. Ah oui, parce que Moutou Morazaki cause, il y a malheur naï. Et Nzamba ne loi au salate. Parce que Moukilo Bomonaka est tambolara na ba loi ya nature. Il y a des semibé ko so bouki tu vas subir. Nzamba au salate l'autre non pas parce qu'elle est incapable, mais parce que eza conséquence, il y a ba mambo yo salaki. Donc, il ne peut que regarder. Akangi maboko azotala avec impact ya idéologie okufi parce que yo momo to kwa ili wana ya kokufa liwa ya bato te kufa liwa nzamba lingi okufa to kufa na biso nyonso oui na yebi mais ekufeli nini
oyo ozolinga okufa ekufeli nini oyo ozolinga okufa bandeko ndeko na biso azwa baproblème ebele likolo ya bamakambo aswana bafinga ye babengana ye même na bamatanga je crois ezala na matanga ya suzi bintu so na bosani te babenganaka chaque kongo boye wana kaka te babengana na bamatanga mwa ebele on l'a traité de voleur on l'a insulté baswana tomona monango trop ridicule en même temps mais nayebi te bato mosusu basala bango ndenge nini vraiment est-ce que moyen kochanger ata ya kobongisa ata ekozala vraiment comment bazwaka kizoka na likambo moko luka tokende ngo na ndenge bien c'est vrai ozosala mosala oui wana droit mais salango propre salango malamu yo bakopesa 100 okekomisa 20 mpo ozwa 80 ça n'a pas de sens ça n'a pas de sens bandeko lelo ovie chaque kongo aza entre ciel et terre aza ya kokufa aza mowei mpona bato batikali tirons des leçons bandeko nanga vie oyo vivre bambongo ozolia ozongo na ndenge nini musala ozosala ya musani musala oyo ozosala ya musani bambongo ozolia yango na ndenge nini ozozola yango wapi ou encore ndenge nini mama papa keba surtout mbongo ezala source ya makambo bele. Les amis, faisons très attention. Faisons très attention. Et puis si passé. Et puis si mawa. Mbinga mobali boye, asikombe ka boye. Azape mukolo te. Chaque on n'a pas vieilli. Akeka boye. Akufika boye, ça fait trop mal. Ça fait trop mal. Vraiment que le Seigneur nous aide. Tout le banini, si ce n'est pas à son âme. Nous avons aussi nous avons mobile. Que bala actes opposés. Oebite bat baolo banini pona yo. Oebite ba actes opposés lobi o memela o nini. Ça très attention. So moni lo mozo salo bat baolo ba déjà ba négativité. Bato nyonso ba d'accord te ou ngo ba osepela te. Parce que na mabutu bande onanga tu peux tromper tout le monde mais pas ta conscience. Si réellement mambo bat baolo beza yango en tout cas oza oyeba o comprendre et ezangi sokimia. Donc tami ya kotika ya oluka ba alternative mususu ba solution ezalaka toujours na communiquer tout solution ezalaka liwa shaka kongo pesi pasi pe a son âme akufi ba pesaki un message prophétique atika koliaka bambongo oyo ya bamatanga oyo azoki na koliaka ba façon akenda kobimisela bambongo stoki moto ana problème a arrêter sinon te baomona milimo ya bacimetière batindeli mpona koya koravager ndeko na biso abelaki kande boyo tomona na babilili nde mpe tokosila bino na suka azali ya problème apema malgré basoin malgré baeffort oyo médecine ekoya kosala il n'a pas survécu. C'est le spirituel qui dirige le physique, les amis. Ceux qui n'ont pas de basi babomi yo na moi il y a rien que babinganga bakosala po yobika. Or le spirituel moto ana contrôle nango ya kanzambe. Si tu poses à la bien, tu dois te positionner kati na bonzambe. Makomi zoloba méchanceté et bikisa moto te. Na mukolo liwa ou encore na mukolo passé. Et lorsque la Bible zoloba méchanceté ou encore la Bible appelle un méchant, qui est un méchant? Selon la Bible ou selon Dieu. Un méchant, c'est la personne qui ne craint pas Dieu. Un méchant, c'est celui qui ne fait pas la volonté de Dieu. C'est lui que la Bible appelle méchant. Et tant que vous avez tambolaka na yo,
ndenge motema no elingaka osala no makambo oyo osepela ino onzambe asepelaka yebaki mokolo se retrouver na likama makambo oyo osala to lolengo oyo vivaka totambolela ebikiso te. C'est ce que la Bible dit. Par contre, droiture épargne à moto na liwa, c'est ce que la Bible dit. Yaya to banga nzambe tant to yaka to lobana bande koke to banga nzambe bato bazwa ngo kaka bon to mesana ya ba langage na biso on est congolais bande onanga to banga nzambe vengeance na rétribution ezala ya nzambe et ezalaka o muto abut lonaka abukaka bandeko tokeba epesi pasi mpe mawa ya shaka kongo abelaki lelo aza te oyebi te vie ozovivre na etambolela totambolela qu'est-ce que demain te réservé c'est maintenant ou jamais lingo obongisa avant que ça trop tard en tout cas tolobaki tokolekisa likambo te tokoya quand même topesa sango tosouhaite bacondoléance na baami mpe bafamille na ye mpe na bakongole nyonso parce qu'il était quand même une personne connue oyo toyebaki ye et surtout toconseille bato na vie malembe kande na ebisa ye bino ke mokili oyo eza ya nzambe e apesi yango bato mabelo tovandi oyo mama papa luka okozwa na ndenge propre na ndenge bien tout propre ce travail procure l'abondance il y a pas de sot métier mais ezali mosala nzambe azwa approuvé o nzambe osepela o nzambe osepela parce que lelo ya mabe eza ke bato baosala mosala parce que ye ana aotala kaka profit ou encore gain oyo azozwa azotire mais oyo eza source to forme to lolenga mosala ngo etali ye te amwana mobali bakoyebisaki no kuna soko opesi nsima wana bamillion azoyeba aoréalise baconséquence ya nsima te etali ye te ya na besoin bamillion nde place problème eza nde lelo ezoboma bato ebele lelo nde lelo ezoboma bato ebele lelo nga na yeka na conseil bino bandeko nanga malembe na vie mokili eza nzambe le fait kaka tu as envie nzambe alongoli opema te eyelakisaki et c'est encore possible osala mambo ebele kaka motema sa confiance na nzambe et surtout tia mayele parce que nyonso eza kati na yo tia mayele luka maximiser potentiel ekosimba tokomi na biso na suka abonnez-vous massivement sur MDGD-TV Mafuta c'est comment c'est la grande dame. Si c'est votre première fois n'hésitez pas de vous abonner, partager, liker, commenter. À plus, merci, au revoir. Bye bye. Bye. Nde narimaki na mokusula kokusula na madaro lakini na hospitali watu hospitali batini naye sasa krasha sasa krasha kama ile mogote abino lokwa zokoto kusula nzwa bakisi baba bakisi na milaka et mogo na oyo bien et moko et puis c'est le vertige na veranda amo sanza koko na waren a remarqué anomalie ko fa pembe na ngai waren tana na suki mutuka nini bloqué mutuka na ngai pour l'hôpital ouais ba pourquoi pema ezoki na zo mona bazo na na salle de réanimation za réanimer ngai pema za mat ma bien bona ko bolinga ni rabino mingi ni ngabe ba na so ba santé na parce que santé ba fisa bomba ngamote ilo bomba ngala na ngoza tani na kei ni so ko kenene na tongo moi c'est na moi c'est na radio amolila voisin dans le quartier babi avant mokinde hôpital TVC au Sanzaki et puis mais comment que mon coucher c'est vrai ça le mani ni tant on a bimi tant on a rien on est tant on a étouffement de salamaki na bimi na veranda na komi ko Sanza peni nzoto nayo isali ke le va remarquer donc moko d'abord foi OK hein va remarquer foi vraiment et de ça la tenue de salaka
Ok. Votez Fachi, votez Béton, votez Moellon. Votez Félix, votez Antoine, votez Chilombo. F Soso, Lamuka, Sutuka, Nguluma, Toebisa ki bino boro sangana po boluka botombo la Fachi boro kute libanda tina kati toujours béton. Président le plus gentil, le président le plus simple, après ça maman besoin n'a plus. Roi c'est Félix à peuple. Comment ne pas t'aimer? Comment ne pas te voter? Ah Fachi Béton, 5 mandats. Votons Fachi, les amis, votons Fachi. Votons Béton, grand journaliste son Anzila. Votons Béton, Congolais Fongola Misu, Nalobi Fongola Misu. Zomona to zomona te, zoyeba te. Kanisa Malam, prophétie à Kimam, changement à 5e président. Zomona Misala, Natuni Banda Congo Banda, maternité gratuite, enseignement gratuit. Yoshi Oyoka Boy, Yoshi Omona Mamba Boy, Fongola Misu, Olanda Basorodio Mode, Azopola Bazoni Made, Ah Fachi Umela, Oleki Bango, Talamboka Nenge Zobonga, Omwe Komi Poto, Omwe Zobonga Bandeko, Kalate Allemagne d'Afrique, Ah Fachi Umela. Allez tous, béton à béton, béton à béton, béton à béton, Fachi na Fachi, Fachi na Fachi, Fachi na Fachi, Moellon na Moellon, Moellon na Moellon, Moellon na Yoki, béton à béton, béton à béton, Yanga Maka, Fachi na Fachi, Fachi na Fachi, Akoma Moellon na Moellon, Moellon na Moellon, Jassam, Équateur, Kankasai, Ituri, Katanga, Sankuru, Bandundu, Congo Central, Lomami, Kivu, Mongali, Makongo, Maindombe, béton à béton, béton à béton, Fachi na Fachi, Fachi na Fachi, Moellon na Moellon, Moellon na Moellon, béton à béton, béton à béton, Fachi na Fachi, Fachi na Fachi, Moellon na Moellon, Moellon na Moellon. Ça c'est la voix des coachs la grande, Diaspora UK, Béton Umela.